naza messagère de l'Éternel. Nzambe azosanga mutu moko azoya kopesa yo cadeau ya basapato. Aza mutu malamu akosoloka cadeau. Sapato moko kitoko asumbeli yo. Mutu yango alingi yo mingi. Mutu yango aza amoureux de toi. Mutu yango aza amoureux ou amoureuse de toi. Akoza mbala mbala tomona mwasi. Asumbeli basapato ya kitoko. Oyebaki message eza yo. Olotaki mutu wana quelques jours passés. Olotaki ye kaka. Omonaki na ndoto na yo positivement na ndenge malamu. Yes, nzambe azosanga ngai mutu moko azosala cadeau ya basapato ya kitoko. Sapato moko ya kitoko asumbeli yo. Yes, asumbeli sapato ya kitoko. Akosala cadeau. Et ce qui message eza mpona yo, dis je reçois. Je suis la prophétesse clairvoyante de l'Éternel. Je vois dans le monde spirituel. J'écoute aussi. Nous avons la message. Je reconnais un message. Amen. Merci.